Omoni ba course na tosala lelo, nasombi bino pomme de terre, nasombi bino matungulu, nasombi ail, nasombi margarine oyo, nasombi crème fraîche mpona nango besoin, nasombi farine na nga, nasombi sucre na nga, nasombi carotte na nga mpo mpona nasala bino jus de carotte. Yango oyo nasombi bino jus de carotte mpona nasala yango jus de carotte. Nasombi bino mpe su ba jus mpona omela. Nayeli bino lait, nayeli bino jus mosusu yango oyo, nayeli bino susu jus d'orange, nayeli bino lisusu multi fruit. Bon, merci nde bolandaki nga lelo. Napesi bino ba gros bisous. Bosabonner, bo aimer, bo partager vidéo na biso. Bye bye, à la prochaine vidéo. Napesi bino bambote ebele ndenge bolandaki nga lelo. Bakuska ya moke, so ozangi mwa biloko ya ndako, okoki koluka nde nauti koluka biloko nayaki nango besoin yango oyo. Donc tokomi na prochaine vidéo. Bye bye.